Merveille Rambo epai ya Fally aza na ba interet oyo te aye koluka. De Banza London TV. Boko bomela muninga libala. Ta biloko azo loba oyo. Ferre Gola azala homme spirituel. Tala biloko azo loba pona Ferre Gola. Ba basi. Est-ce que siko to kende nanu vraiment? Soki Ferre ana ba problème spirituel, ako associer Merveille Rambo. De Banza London TV. Okay. Vieux Zacharie Bababaso a subir ba biloko azo mona. Mago na oyebisa yo. Tala réseaux sociaux. Ba rumeurs na ba émission ba, pardon ba émission ezo circuler. Oyebi que tout le monde ba condamner ka Zacharie. Ouais. Mais De Banza London TV avec Debrino original. C'est l'heure de vous informer, amis téléspectateurs, et mesdames, et mesdemoiselles et messieurs. Vous nous regardez à travers notre chaîne majeure de Banza London Télévision dans votre émission de Tika Place na culture. Ici, c'est la voix de votre humble serviteur, Monsieur Mago, l'apôtre de tous, eux, les journalistes, autrement dit, Mobali Nzambe, l'homme noir, l'homme avec grande H. Merci, Nanzambo, apesi biso makasi. Ya kokota lisusu année ya sika 2024, tokoti yango na bolingo ya Nzambe, na bonté ya Nzambe, na mawa ya Nzambe, parce que biso tout bato na masumu, mais Nzambe na bolingo na bonté apesi biso pema ya ofele. Yango moni mutu faut kopesaka mingi merci epai ya Nzambe. Bandeko bokoti 2024, na souhaiter bino ba bonne chance na année ya sika. Ba makambo borataki pendant durant ya 2023 na 2024, bozwa yango na facilité. Puis bandeko oyo bobungisi bandeko, bo perdre ba être cher, moi Mago, je suis de cœur avec vous. Donc ndenge bibi ezoloba, lela na ba oyo bazolela, puis seka na ba oyo bazoseka. Yango biso ya Mago tolinga mingi kobanda na Nzambe, parce que sans Nzambe toapamba. Lelo na biso ya référence, Mago ayambi moko ya ba confrère na ye, Trésor Bolembo. Ye evolaka na niveau Angola. C'est un monsieur, je vous dis, qui parle très bien. En tout cas, ah, bosimba babigi na bafere, parce que tokosola makambo ebele awa. Tokotape kaka na culture, mais tozala beaucoup plus penché na musique. Ça brûle jour et nuit. Tokomona ba vidéo, ba actualité ezobima. Tokobeta masolo ya émission moko Merveille Rambo ati kosala epai ya Migue, et ake au-delà ya kolobaki Ferre Gola soki carrière ezosimba te, parce que alingi trop, hein, permettez-moi pour le terme, alingi trop basi, et kofole mdaza mutu moko boye fatigue la aigle orchestre. C'est-à-dire il a dit beaucoup de choses dans l'émission. Il y a Migue wana avec Trésor Bolembo, on va essayer d'analyser avec lui. Puis tokobeta masolo il y a vidéo ya mwana ya vena biso Enzulu Câble Vezanesino Vezacle, ya mwana na ye, ndenge bazolobaki ye Paris, bato bafilme mwana ezali bato afere. Tomoni mpe sortie médiatique ya Kulutu Zakari attaqué na Ferre, Ferre zoba, Mobina zoba, tilo adéclaré mbongo francophonie. Et puis on va essayer de parler na makambo ozoleka na musique ya Congo avec mon frère Trésor Bolembo. Donc je vous rappelle déjà que bosimba babiki, parce que c'est un monsieur qui parle très bien. So azoloba toka bato bazwaka mpena bapart na bango par rapport bémission asalaka. Déjà aza na Kinshasa, aye olekisa batani na kati ya Kinshasa awa. Merci na équipe mobimba ya Debanza London TV. Là, je vois Bob Kokisa na prise de vie, un monsieur qui est biface, hein, biface, mais na ndenge bien potaka na ba deux sortes ya biface. Eza biface na ndenge bien filmaka, montaka, asaka bémission. Merci na Débris na original et merci aussi à celui qu'on appelle le grand paradis Boang, ainsi Joli Zola, maman Namde. Pourquoi pas aussi un grand merci à Maître Baina, très très fort judoka international. Alors il est avec moi. Déjà, je suis très content. Trésor, bonjour et bienvenue. Bonjour, Mago, l'apôtre de tous. Obengo bien. Do yo pena. Obengo bien. Yo kolandaka annonce na yo, c'est que wa bena mutu abanzela. Voilà. Merci pour l'intelligence et ta façon de parler aussi, l'appréciation. Voilà. Merci pour la musala pe osalaka. Merci. Nzambe apambola et meilleure vie à toi. Na yo pe. Merci beaucoup. Ba liboso na yambo na kati ya Debanza. Oyo eza chaîne ya bato ebele batala yango, bato Angola, bato Londres, bato, c'est-à-dire etalama presque partout. Un mot mpona Debanza London TV. Debanza London TV, bandeko nyonso bosabone, bolike, bopartage, botya baj'aime et surtout bocommenter na émission oyo. Vraiment botombola biso, tokende liboso. Debanza London TV, merci à vous, parce que mosala malamu ya otalamaka fort, hein? Merci beaucoup. Hein? Nango obetanaki portugais. Ah, fona lobango na portugais. Ya, os angolanos, vocês tudo que está lá em Luanda, em Benguela, Huambo, Malange, todos, todos, eu estou a falar, vosso irmão, estou aqui no Congo, começa a seguir essa página de Banza London TV. Programa bem bonito, o jornalista bem bonito, o cameraman bem bonito, todo mundo aqui. Obrigado para vocês. Bocomprendre malobi, bocomprendre nga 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 mukadu mukadu. E boa festa também. Feliz novo ano. Obrigado. Alors, alors Trésor, nakolinga bato bayeba Trésor aza nani. Nga nasali présentation, mais j'aimerais d'abord yo moko expliquer bato Trésor Bolombo aza nani, combien d'années na média. Mwa moke présentation. Ok, merci beaucoup. Mobali Nzambe. Trésor Bolembo, c'est votre frère. Naza moko lokola yo. Voilà. Mopanzi sango. Nga linga koloba ngo mingi na lingala. Donc mopanzi Mopanzi sango. sango. Donc merci beaucoup. Navandaka na mboka ya Luanda, na Angola, na ville province ya Luanda, pardon. Et lelo soki na koloba moi tant Nzambe apesi nga na makambo ya TV, naza na moi 19 ans na ngai na makambo ya TV Beaucoup, et je salue aussi Déjà, moi, t'es bien. hein, Matika Songo na pesi yo mbote, na Ah, pesi yo mbote. Matika Na Songo. Ndeko Basile, mon papa, je vous salue là où vous êtes et Ndeko Eliezer, honorable Tambwe, salut à vous. Très bien. Je crois que vous comprenez nana yambi émission lelo. Tant il y a bien mon pansa on a on s'est rappelé na ndenge Diana Mwani, la maman de Dabu na kati ya Londres benga nga mopandi sango. Maman na Winner Williams benga nga mopandi sango. Maman la Winner, salut à toi, mais Hervé. Alors, Trésor, tout ça dans pyramide. OK. Oza mopandi sango, oza déjà informé na mambo de la musique à Congo. Oui. Otali sorti médiatique ya Merveille Rambo. Nalandi yango mon frère, c'est regrettable. Eza pasi makasi. Comment c'est regrettable? Oyebi Mago, na oyebi selo momo. Nali na lobelo mo eza très capital. Voilà. Koffi Olomide, Fally Ipupa, Ferre Gola, bapesi bato vie. OK. Bapesi bato vie na ba façon moko Ok. impossible oyo ondima te. Bapesi bato vie na ba injure, bapesi bato vie na mosala na bango, bapesi bato vie na ba antivaleur oyo ezoleka lelo na communauté na biso, communauté congolaise. Est-ce que ozomona te ke toza na problème moko na kati ya mboka na biso oyo biso nyonso tooloba? Là, j'en profite encore pour saluer son excellence monsieur le président de la République. Nga nabengaka ye l'aîné de la famille. Ya na biso ya liboso, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, oyo tovote ye na deux contextes: ya liboso mpo aza mwana mboka, ya mibale mpo tosimbisi ye touche. Faut tolia bien, tolala bien, tomela bien, hôpital ezala bien, et il faut abakisa eloko moko, antivaleur oyo Elongwa. Elongwa na kati ya communauté congolaise. Très bien. Continue. Mon cher, eza pasi. Pourquoi na minute oyo tomona rivalité ya JB na Wera? Tala batipe wana mibale baa ba exemple à suivre. Moto akosa yo te. Rivalité ya JB na Wera eleka ndenge nini? Rivalité ya vie na biso Tabu Ley na Franco, Na Franco. eleka ndenge nini, mon cher? Tomoni baKoffi Olomide na bata na bango na baKing Kester Emeneya, bazalaka mpe na baproblème, eleka ndenge nini? E totala ya Koffi Olomide na mwana oyo abimisi ye musicalement parlant, ekomi ndenge nini? Totala Ferre Gola, ekomi ndenge nini na Fally Ipupa? Tozwa na bandeko oyo basalaka mosala moko na ngai na yo. Or oyebi rôle ya biso mibale ezali toéduquer masse, Voilà, évidemment. totransmettre message. Voilà. Baproduit oyo ezotekama te, ngai na yo mpo tobima danger, totekisa baproduit yango. wana. Voilà. Bamusicien oyo bayebani te, tolobela Tolobela bango. bango. Le roi Fabregas akobeta concert na Casino de Paris, tolobela yango mpo bato bakende basomba babillet, sala plein, mpo aza artiste ya mboka na biso. Voilà. Rôle na biso eza Yango wana. wana. Lelo ekomi na TV, faut omona baMerveille Rambo baya na ba n'importe quoi, omona bayorobo aya na n'importe quoi, omona basoki mwana mwasi wana babenge soki Jael aya na ba n'importe quoi, omona baAlexis Weti baya na ba n'importe quoi, omona Muzeki Ndingu aya na Eh, n'importe n'importe quoi. quoi. Mais finalement tozokende wapi? Wapi? Eh, mon frère, nalandaki sortie médiatique ya ndeko wana. Voilà. Mais biloko azoloba wana ya na sens te. Oh. Est ce que ye ayebi spiritualité? Merveille ayebi spiritualité te. Est ce que Merveille aza masa ya Ferre? Naza te mpona alobela Ferre Gola. Est ce que Merveille aza master ya Ferre? Est ce que Fally aza na besoin ke etikala na quartier la te? Na niveau ya Fally ndenge aza wana, Merveille ayebi te ke Fally na Koffi baa na baproblème? Merveille ti aza wana ayebi te ke Fally na Koffi baza na baproblème? Mon cher, moto akobima pa na yo, ok, nakoya na ndako na yo naa na temps ya faiblesse, mais soki otraite nga bien te, atotyela ye nga pondu, mais faut tala façon nini otyela ye nga pondu wana. Est ce que vous, vous pensez que ntango na kobima lobi na kotombwama, ata na kozongisela yo bonheur oyo osalaki nga na motema na nga, oza na place oyo nakotya na motema na nga? Tolongola semblant na vie, mon cher. Ça dit beaucoup, hein. Tolongola semblant na vie. Bato ebele bakocomprendre vie te. Pourquoi lelo télé ekomi nango bongo, internet ekomi nango bongo? Donc bato bakoya balobi basexe ya bamama, baza na bango à l'aise. Mama ya moto akufa, baye bapindoli ye na libulu, basekwisi ye, baza na bango à l'aise. Éducation nini Koffi Olomide aopesa na bana oyo baotala ye? Éducation nini Fally Ipupa aopesa na bana oyo baotala ye? Éducation nini Ferre Gola aopesa na bana oyo bazotala ye? Éducation nini Zakari Bababaso ya ancien honorable azopesa na bana oyo baotala ye? Soki nalobi bongo, na condamné bango mbala moko te, mais na condamné bango pourquoi? Baleka bakata hémorragie oyo, bango nde baa na ye mot à dire. Soki balobi, hémorragie oyo ekosarrêter. Trésor, vous êtes là, vous êtes ce qu'il fallait aller na TV, faire aller na TV, Koffi aleki, Wera aleki, bango bati baliki ko bana lelo, bato bofinga biso, bato botika. Bato na Babiloko omona ye naloba eza très capital. Fally aconsidéraka bana wana te. Soki aconsidéraka bango, alinga oyamba bango debout te. Oh mais mon cher, nalobi ya to tomona yango. Est ce que Fally akopesa bango conseil ya ya hotel? Hotelema. Bapesi bino opportunité, bouti Congo, bouti Afrique, boye poto, ocomprendre? Mpo moto wana alakisa bino ke arécompense bino na oyo bino bolukaki, oyo ye atinda bino te. Mais au moins azalaki conscient, azalaki informé. Mais nalobi mago, oyebi eloko nini efo basala? Eloko fo basala, Fally asali vraiment conférence de presse, Ferre asali conférence de presse, Koffi asali conférence de presse, balobi natie fin. Oyo aza na besoin alobela nga, alobela nga so na oke ebeta concert. Oyo aza na besoin alobela nga, alobela nga so naza na activité moko quelconque. Oyo amoniki akolobela nga mpo na bainjure, na ofunda ye, na okangisa ye. Est ce que oyebi ke baportaka plainte en avance? Ouais, baporta Eh, mon cher, nayebi. Baportaka plainte en avance. Si réellement bango baza baauteur ya baantivaleur oyo te, il faut batelema, bakata hémorragie wana. Ta biloko Merveille azoloba, papa, nayebi so eloko moko eza très capital. Au moins na monde ya politique, un traître bazalaka na confiance na ye te. Soki outi na parti oyo, oye deya na parti oyo, ata oye na makambo ya bien, bapesa bapesa confiance ata ya confiance te. 2 te. Oyebi pourquoi? Kuna déjà kote outi otrahir na mabe na malamu, yo trahir kuna. Bongo awa bato lokola bamerveille Rambo azalaki pa Koffi ti eloko nde ezolakisa ke Koffi aza mabe koleka Fally ou bien Fally aza mabe koleka Koffi? Eloko nini ezoprouve biso ke Merveille Rambo epai ya Fally aza na baintérêt oyo te aye koluka ou bien oyo aya koluka? Bokobomela moninga libala. Ta biloko azoloba oyo. Ferre Gola azala problème spirituel. Tala biloko azoloba mpona Ferre Gola. Alimambo babasi. Est ce que sikoyo tokende nano vraiment? Soki Ferre aa na baproblème spirituel, akoassocie Merveille Rambo? Eh, mon cher, tokomosaka na spiritualité. Si réellement, même nde bato balobaka Ferre amelaka diamba, eh? Fally Ipupa pede, ndenge bato balobaka, nayebi te mutu na nango oyo Fally Ipupa apesa ye nsima na ye. Et puis moto yango abimi, abandi obetela bato lisolo. Bozosakana na bapatrimoine ya mboka na nga boye pourquoi? Bato wana baa bato, faut toprotéger bango, mon frère. Nga namona Fally na Angola. Tala, so oke na Angola, otouche Fally, bakoboma yo. Angolais aza Congolais te, Ivoirien aza Congolais te, Camerounais aza Congolais te. Kende na Kenya, tala valeur bapesa Ferre Gola. Hein, mon frère? Très bien. Kenya. Tozoprotéger bapatrimoine ya mboka na biso te pourquoi? Mpo na ketch, mpo na voiture, mpo na poto. Qui vous a dit que poto eza paradis? Poto ya paradis te. Preuve andeke bato kutu oyo bafingaka bato, bamema bango poto. Trésor, c'est vrai, nalingi totikala professionnel, to garder bande na biso, totikala mpe na déontologie, na éthique. Avez-vous pensé que Migi, ndenge asalaki émission bongo na Merveille, po Migi eza ndenge journaliste, aza patron ya Solo la Vérité, aza na mot à dire, akoloba na batechnicien nyonso to wana, babiloko wana, pourquoi batikaki yango eleka? Bakoki mpe kokata yango na montage. Merci beaucoup. Problème tozobundana nango mikolo oyo eza problème ya éthique na déontologie. Déontologie yango toloba awa. Ok, alors quelque part soki olandi mpe, question bête ezalaka te epai ya journaliste. Ok, mon frère. Problème eza ke Mago apose nga question, Question. Na répondre. Est ce que Mago so apose nga question, exemple ayebisi nga ke Trésor Bolembo, Ferre Gola aliboma, so nga na confirme yango, Ferre aliboma, Mago ayebisi nga te ke Ferre aliboma, mais atuni nga question, ayoka oyo ezobima mpa na nga. Migi aza na problème te, mon frère. Migi aza na problème te. Migi aosala mosala na ye. Bango nde mutu baoleka na fauteuil jaune wana. On ne peut pas laisser tout. Bazolakisa niveau na bango. Papa, kiti na yo ndenge eza boye, mutu moko akoya awa wa père de famille. Faut lata ketch ya bien, nde olati ketch ya bien boye, nde olati jean ya bien, ndenge oza na aspect boya présentable. Osombi yango na makasa te. Mosala oyo ozosala, soki baofuta yo te, soki ozwa quelque chose awa te, importance ya mosala oyo eza te. Hein, mon frère? Mingi aza na besoin. Olobi bien ke aza patron ya Solo la vérité. Aza na bandeko oyo apesaka bango quelque chose. Et moi, je ne pense pas que ndenge garçon wana ayaki oleka na émission ya Mige Nyema, atelemisa ye makolo ne, abimi bongo, akei, aye na bapropos na ye. Bango baolinga basala bachallenge na bango, basala babese na bango, nkombo na bango eyebana, mais solo mabe eyebana partout, mokili mobimba, me balingaka yango te. Mais zela, zela, place oyo na to se comprendre bien, to se comprendre bien te. Ye aza invité, aleki, alobi nde to akoki koloba. Mais ntango bino botikali na équipe ya technique, omonike langage oyo totiki yango mpo na image ya émission. Attends, obike mingi, il y a pas longtemps baotaki kotraiter na bakombo ebele. Ntango akomaki kolobaki moto faut tikala neutre, kozala neutre, ozala moto olobela bato tu, bazongi soki te baimage ya mingi niema ya kanda bandeki kofinga mama Ferre, ezongaki na internet. Naza mvolo ya mingi te parce que aza moto na moto ale passé na ye. Mais tozala mpe quand même, quand même, même clair. Mais ntango moto aleki, abi abeka boke Ferre, soki ovini ezo carrière ezomata te parce que ana pama spiritualité, alingi basi trop, bama belebele. Et puis bino mpe batechnicien botiki yango eleki bongo, en quelque sorte toza bien quand même non baprofessionnel. Mago, nayebiseli omongo, omoi nde tozosala mosala oyo. Po bayebiki, bayebiki ekoningisa. Omoi nde tozosala mosala oyo, yebake bato ebele baoluka bese. Omoi sikoyo nde tolobela, tovandeli mpo ya Mige Nyema te, seke ezalaki souhait na ye. Oyebisa yo, ezalaki souhait na ye, mais yango tozolobela ye. Intérêt Mige Nyema awa eza ke na Debanza London bazolobela nga na émission oyo nayambaki Merveille Rambo. Yango na oyebi so makambo oyo ekomi mikolo yango. Mais mon cher, na opesa conseil mobo. Omoi nde tozosala mosala oyo, mon cher, tikala kaka na tendance oyo oza na. Soki moto aza na besoin travailler na yo, azwa yo, tozala journaliste privé na ye, azwa yo, ozala marketeur na ye et commercial na ye, osalela ye mosala, produit na ye ekende liboso, ya futaka mbongo na bato ebele. Lelo masa na ngai, mpo basala succès, il faut luka likambo moko boye, soit il faut babeta ye na plateau. Yo mona te, bato ebele bacréer créer babese moko ya buzoba oyo bato baomona mpenzaki eza baaventure. Mais bino bosali yango, oyo un tel abetaki motu na plateau bongo, yo mpena nde ovandi awa. Est ce que nga na bo biso toobunda awa na nde nayebeli intelligence na yo, olingo filme yango, olingo filme yango te? Mais so déjà botiki yango, seke ya baje na bino. Ebotalaka na bacommentaire, émission eza te ke o soki balike, soki basala nini, baye baeme. Talaka nde na bacommentaire, makambo bato bazokoma. Voilà, tochange chapitre mwa mbangu, tokima nsima ngonga. Alors, excès de zèle oyo bandeko na biso baolobelaka baartiste, ezala kota Aigle, kota Ferre, kota Wera, kota JB, kote ya Fabregas, ba excès de zèle bazwi wana koleka na TV, kobimisaka babilo mosusu baobimisa, sadi na koyoka oyoki yango somo, ezowuta wapi? Nisi biloko Merveille alobi wana mpenza moza motu ya Merveille aza master Ferre. Eza, est ce que Merveille akozala master Ferre? Eloko nyonso yango na oloba, omoni baleader na biso, faut bacomprendre, botukaka mpe bato boza na bango pembeni. Eh mon cher, otuki ye mpenza, omeki nano mpo tala soki alingaka yo bien. Osala yango contre volonté na yo, mais sala yango mpo oyeba vraiment azala na fiancé na ye mo. Bozwi numéro ya fiancé, obengi ye, akende opesa sikoyo mobali ne rapport ke Fally Ipupa abengai nga na ba 0 heure, ou bien Ferre abengai nga na ba 0 heure. Toyeba baagissement na bango, bazoflatter baartiste na biso. Biloko omoni bakoma oloba na batele wana, bazoflatter baartiste na biso. Bacomprendre ke Fally aza pétrole mpo na bango, Ferre aza pétrole mpo na bango, Koffi aza pétrole mpo na bango. Alors faut baexploiter pétrole wana mpo bas'enrichir na bavie na bango. Il faut baya nango na baniveau bazoya nango. Wana barena te, eza lokuta. 2023 ye aza nani mpo Ferre abeta arena te? Akosi, badate azopesa lokuta. Oke cukutu aleki leki acombattre Fally Ipupa. Fally akobeta te, batraite ye na bacondition nyonso. Fally abeti 3 arena plein à craquer. Ye moto akoyebisaka Ferre abeta arena te na moyen nini? Merveille aza nango na capacité nini? Merveille aza nango bango zela nango nabi mago. Yoka ntiki, Fally alingaka Ferre te, okanisi ke Ferre alingaka Fally te. Napesa exemple moko. Oyebaka polémique ntango sœur Marie Misamu akufi, bacongolais baloba mingi, balobi ke Lor Mbongo ayebi liwa wana. Papa, nga nalobaka tout droit. Mais nakoyebisa yo, ntango Marie Misamu akufi, Congo mobimba, moto alela Marie lokola Lor Mbongo aza te. Yebisanga nda natambola makolo ngulu. Or biso babantu, epa na biso bangala. Mpo bayeba ke oza na mawa, mpo bayeba ke olela ndeko na yo, il faut tikala makolo ngulu otambolaka na balabala. L'or Mbongo alela grande sœur na ye makolo ngulu. Est-ce que moto abomi moto akokoma na ba niveau wana? Totika kosala ba aventure na vie. Bozwa poison bopesa Fally, bopesa Ferre, batielana. Soki bakotielana poison. Zela. Tomo zela zela zela. Likambo ya motu ya awa. Zela zela zela. Koloba ke Ferre aza na problème spirituel, alingi vie ya basi, spirituel esengaka bongo. Tout le monde en question eza lokola kobebisa foyer ya bato, kobebisa image mpe ya artiste. Mais na monoko na bango na suka kombo ya Aigle. En quelque sorte basala bongo mpona koplaire Aigle. Ça veut dire que makambo oyo balobaka ba musiciens bayebi na bango yango. Mais nalobi eh, Fally ayebi ke mbanda na ye ezalaka Ferre. Ferre ayebi ke mbanda. Baboyaka yango, balobaka Fally asota ba niveau. Basalaka semblant, tika na yo. Fally asota ba niveau, ya numéro 1 ya musique ya Congo. Nalobi tika na yo. Tika na yo. Eh, Aigle. Nayebisi yo ke tika na yo. Po babenga Fally numéro 1, faut Ferre azala. Oh. Maintenant oyebisa yo. Banani babenga Fally numéro 1? Ntango Fally asautoproclamer ke nga naza numéro 1 ya musique ya Congo, banani baappuye yango? Ba warrior, non? Ok, sikoyo banani baboya yango? Mais yango na oyebisa yo, sans Fally Ferre akozala te, sans Ferre Fally akozala te. Ozomona te ke polémique ya Fally na Koffi ezosimba te. Napesi yo Trésor, nazoyebisa yo, natuni yo, nani asautoproclama ke aza numéro 1 ya musique congolaise? Fally Ipupa, non? Banani bapuyaka yango? Sikoyo banani baboyaka Fally ya numéro 1 musique congolaise? Bagaulois basoutenaka nani? Ferre. C'est que sans Ferre, Fally aza te. Sans Fally, Ferre aza te. Na barene abeti oyo ebele oyo. Yo ozomona te, na ba disque d'or ebele. Ozomona te ke polémique ya Fally na Koffi esimba te. Omona te ke polémique ya Wera na Fally esimba te. Polémique ya JB na Fally ezosimba te. Polémique ya Héritier na Ferre esimba te. Polémique ya Héritier na Fally esimba te. Fabregas aboya Fally abenga ye petit, aleka na TV asenga pardon te. Amoni mpendaki makambo oyo eza nango ya nga te, malgré ba disque d'or na nga, malgré niveau na nga, na éviter makambo oyo, totikela Ferre na Fally. Na Fally. Le choix est clair, mon frère. Zela, Zela. Oui. Hein? Ah, franchement. Le choix est clair. Trésor, Zela, Zela, Zela. Est-ce que toi, ok, bien? Tout est bien, Zela, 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 Zela. Non, Zela. Zela. Ah, lui, hein. Oui, oui. Ora. Ah, oui. Na mboko tana bato baraisonnaka bien. Mais faut tosololaka. Zela non, na lui bien. Est-ce que lelo Fally na Ferre bana concurrence? To Ferre atiki, to Fally déjà tikani Ferre mosika. Ok, nga na oyebisi eloko moko boye, bagola bosupporte nga. Fally na Ferre baa na concurrence, ok, mais Fally akei atiki Ferre. Pourquoi atiki Ferre? Naoloba eloko moko boye, omoni Ferre so abeti arena, ata abeti 12 arena, ata abeti 24 arena, Papa Hervé, eloko te. Ça veut dire? Eloko il faut Ferre asala, eh? Ata okotisa deux personnes, Ferre ake ebeta Stade de France avant Fally abeta Stade de France. Ah bon? C'est étonnant. Hein? Nalobi boye, Ferre ata abeti 1000 arena, atondisi bato ntina mandefu, Ata yembi makasi. Ata yembi makasi, ata asali spectacle ya danger oyo na fête ya Jésus, ye moto asalaka spectacle. Papa Fally, jour aovanda na plateau ya nga na yo, so totuni ya olobaka, me nga nde na legi legi, nga napesa nzela, nabeta Martyr liboso, nafongolaki yango. Bango ntango baye, babeti nyonso ya honneur na nga na ye na arena, nabeti yango misato. Bango baye nde batondisi bongo, nga napesa bango nzela. Eloko Ferre faut asala po aconquérir na Fally bien, akende na Stade de France. Parc de Prince. Akende kuna. Abeta Parc de Prince. Ata kosala deux personnes, mais ye faut abeta. Mais il dévoiler secret. Fakobenga Ferre na coulisse, oyebisa ye. Nalobi, nalobi, oyebaka ntango Ferre aobeta Stade de Martyr, nabenga le bogard de la presse, nabenga ye, nayebisi ye, nabi: "Mon frère, Stade de Martyr nano ekomi prêt te, totikali na 5 jours. Est ce que okoyebisa papa Hervé te akota studio, asala ata nzembo moko ya 3 minutes mpo na bato ya Est? E osala bien makasi. Il faut ka tocontribue." Tala, omoni baorchestre wana nde omonaka wana bandoki baza wana, eza na bato bakosalela baartiste misala lokola nde ovandi awa mpenza, olobeli artiste, bato bacomprendre ke moto azosala mosala. Mais so oke kuna, bakoempêche yo. Nazoyebisa yo, bango baolinga bazala wana. Ntango baofinga Ferre, baokanisa ondire Fally aobetela bango maboko. Or tolanda nano Fally, Fally aguerrier, aotobeta 3 arena awa ye moko, eza na mopanzi sango moko te asaleli ye mosala. Na bato oyo bakei na poto. Basali eloko te, ndeko na ngai. 12 personnes nyonso bakipa. Mais prouve ngai, nazoloba, communauté congolaise elanda biso. Bafanatike na ye, babiro na ye, bato baosali. Basali eloko te. Preuve ande sort nango yango tozomona yango. Bafuti Fally nini yango? Yango na oyebi soki nga na yo nde tovandi boye, hein? Mosala oyo okosalela artiste moko ya monene, kende pembe na bato wana te. Bakotufe yo. Eh, heureusement nga na mystique, nga na mystique ezemo azalaka wana na Luanda, docteur Marcelo Sadi. Toyebi na bacommunicateur aigle bakie poto, bakie na poto, basalela bango eloko te, bacontribue eloko te. Est ce que wana bacommunicateur ya aigle kasi babenga bacommunicateur te? Bacommunicateur ya aigle baza bacommunicateur ya tozonga na sujet na biso. Bon, allez, voilà, tochanger chapitre. Donc tokangi na biso parenthèse po tokima nsima ngonga. Yo so oza na tellement okoapporte na bato balobelaka Ferre, babureau ya Ferre, bafan ya Ferre, batache bata Ferre, nyonso balobelaka Ferre, autant que mopanzi na bato balobelaka Fally, so ongo apporte pire na obien apporte na koloba na bango nini? Ok, nani nalobela omo eza très important mpo na bacommunicateur ya Ferre. Normalement, bacommunicateur ya Ferre, il faut bazala bacommunicateur, bazala mpe bacommercialiste. Ok, parce que na communication eza na baparti eza na kati wana. Bazala bacommunicateur ya Ferre Gola, bazala bacommercialiste ya produit ya Ferre Gola. Mon cher, so nayebisi yo, nalobi, naloba eloko moko awa, ya des fois bato baotraite nga mabe. Est ce que tu peux imaginer nzembo lokola Okiti moke libulu ya bêtise ebeti na feti koleka Dynastie? Ah. Je ne sais pas. Trésor, Trésor. Nayebi te. Ah. Nayebi te, mon frère. Ah, mon frère. Kaka mpona feti moko. Nalobi nzembo ebeta. Nzembo moko, kaka moko ebeti. Nzembo ebeta ndeni? Ebetaka ndeni? Est ce que oyebi soko oyoki album Dynastie? Nayebi te niveau album ya bongo namona te. Ah, toyebeli niveau ya album, papa, toa na oreille musicale. So olobi nasalela vocal na koyemba, okama oyebisima bi e oyemba nde boye, ocomprendre na oreille musicale, mon frère. Mais problème eza nini? Bagaulois na bacommunicateur ya Ferre Gola bos'appuyer mingi na baantivaleur, distraction. Bato lokola bazakari bazodistraire musique oyo, bocomprendre te, hein? Il fallait basala promotion ya album ya Papa Hervé. S'il vous plaît, laisse-moi d'abord terminer. Natiki oloba ti, natiki nanga. Bato affaire balekaka na TV, balobaka Fally afutaka ba DJ mbongo mpo babetaka musique ya Ferre te. Ok, nalingi nayebi biso eloko moko boye. Navanda na bar moko boye, namoni bawarrior baye, basombi 3 casier ya bière, bakepa DJ, bayebisi ye: "Yaya, tiela biso formule 7." Basengi babibi, après bibi basengi Marie Hélène. Ozomona ntango bakokotisa mbongo na kati ya bar wana, bakorespecte oyo bango bazosala. Bagaulois batikali kaka ke musique na biso danger, 12 000 vues. Papa, musique bayoka yango na vie, vie eza mambo internet. Musique ebetaka na balabala, na bar, na feti. Même badisque ozwa, badisque bato ezaka na bainternet kaka te. Mon frère, wana eza batitre honorifique, s'il vous plaît. Mais sur le plan artistique, hein, oyo nakoloba réellement par là, litoi bayoka yo. Oyebi bato batombolaka musique ya Kongo ya banani? Eya bana mike na basi. Ok, bana mike na basi, so bayoki musique na yo, batomboli yango. Mon cher, totambola no na balabala wati album lokola Dynastie, hein? Album lokola Dynastie, na niveau ya album wana, bacommunicateur olie babima balobela album wana wana, bambongo bato bapembe na Ferre Gola, baolia mbongo ya Ferre. Ata Ferre apesi ye boye te. Bamuzaki ndingo, ata Paul Muntu abengi yo, apesi yo voiture. Muza leki na ngai, leki na ngai ya ndako. Ocomprendre, aza leki na ngai ya ndako. Là je sali sedulu ye Nzambe. A ntango Paul Muntu apesi yo voiture, ntango olobi ke ntel abengaki yo, ya dada ngo bana abengaki yo, bapesi yo quelque chose, eya nani aopesa? Mais botekisa album ya Ferre, bolongola Ferre na baantivaleur. Bakomisi Ferre Gola statue de la liberté na bango. Papa Hervé aza danger, Hervé aza mystique. Borappeler biso nga nango ayebi te ke Ferre a danger, hein, mon frère? Est ce que nde Sens interdit ebeta ndenge baalbum mosusu, Boîte noire ebeta? Est ce que Dynastie ebeta bongo, hein, mon frère? Tobombi. Ah, okiranga bato affaire, bato afali olobi na est-ce okuta Fally? Bato afali aigle, il faut simba vraiment kindungulu. Omoni bato wana nyonso baa tout autour na yo. Oui, c'est bien, eza na bato oyo basalaka mosala mpo na yo, eza na bato oyo yo oza pétrole na bango. Nde vie na camionnette mbola alobaki ke jesali. Baza wana mpo baraffiner yo, baza wana mpo baexploite bomengo oyo oza nango, mais balingi carrière na yo te. Preuve ane mamu na oloba, omona yango. Papa Nana Ketchup ya mwasi oyo bato bakosakana ni boye te, nde baosakana na ye na balangage na bango. Ya des fois baofinga Nana mpo motu moko asalaki sortie médiatique na basentiment na ye oyo kutu yo oyebi yango te. Fally simbaki nyungulu. Wana danger. Oyebani, omata likolo, mais keba, oko désactiver bato mosusu sentiment na wana mitema na bango ndenge eza lelo na kati ya Congo. Biso baoyo nde tootambola, tooyoka nde bato bazoloba, mais bango bavandaka na vie ya luxe oyo opesi bango bavie, omatisa bango baavion, osombisi bango bamapango, mais baoyeba ndenge ya koexploiter yo te. Donc conseil napesi epai ya Fally Ipupa yango wana. Allez, on va retourner du côté de la régie, tout ça, image, ya kulutu Zakari, na tamu kebo ba yede, ata moi ba 6 minutes, 7 minutes, total image oyo, bongo tozonga, na zo ba impression moke to citer na émission lelo vidéo. Ntango na ndenge nord tokovide yango, na ndenge ya loi ya nord, nasengi na motu nyonso ya motema malamu oyo ayebi Zacle, oyo azalaki choqué na comportement ya mama wana, mama wana amona zuzi, amona un pénaliste. Nakozwa mpe mundele, avocat ya mundele. Bongamisa, bongama na français ya soki eza lokola ya Katumbi, okosambwa. Soki eza lokola lingala ya Kamitatu, okosambwa, mpo kuna bokokutana avocat mundele. Je vais payer cette fois-ci. La famille est d'accord pour que trop, c'est trop. Vous pensez que vous allez déstabiliser Zacharie? Vous pensez qu'en allant prendre un membre de sa famille et de l'exposer? D'abord, moi, on a d'abord l'équipe, on a par la réponse qu'il vous donnait, vous avez senti qu'il est plus intelligent que vous. C'est tout. Il suffit qu'il prenne ses médicaments et puis il va se stabiliser. Pour le reste, moi, je vais continuer à vous attaquer. Les taureaux, on va les attaquer à domicile. Bangotobo, ba mbendre, ba bandaes. Ba bandaes, ba yuma moko boye. Bosala histoire nini na Congo awa? Hein? Na osala nini avant que ne poto? Na yo petit mususu wana, yo kopo filmaka bona ma 5 € wana. Bino tout boya devant mundele kuna, ezalaka mutu ye moko na kolakisa bino ke na ya poto ya bongo, na ya poto ya mayele lokola ya bino bazoba te. Yo mama oyo, okozwa makambo na yo, bana no bakotikala ata 4 ans, yo okenda nanu kolia vungule na prison ya poto. On ne lâchera pas l'affaire. L'avocat pénaliste a déjà été saisi. Tozozela kaka toyeba kombo ya mama wana. Kaka mutu nyonso ya motema malamu, contacte nga par les réseaux, bien contacte moi, mama wa famille. Tozoporter plainte po trop, c'est trop. Banyama, bazoba, boke poto, poto ya buzoba, boliaka mbongo ya aide publique. Lelo emonani mpenaki boza mpena banyama, baimbécile. Na kini eloko te, na poto mpe eloko te. Bangoto, bambendre, nazoya mpe mikili wana pamba pamba likolo na bino. Na ntina koluka bino te, plainte nde bokosamba. Bobongisa français, bazoba. Pour le reste, Zacle, nasengi na bato na nga bozala calme. Tokende na bango bongo. Soki lokola artiste wana ya zoba oyo alingi kozongela classe te, oyo azanga calendrier, moto atindi bato na ye, tokeka bongo, tokeka bongo, totala place tokende osuka. Bazoba, bosala na moto aleki bino na nyonso. Batintin, naza na bino mayele, bozela, bokoyoka. Tokotala qui de vous et de moi qui est le plus résistant et qui est le plus fort. Voilà, nous sommes de retour, amis téléspectateurs, partout dans le Banza, London Télévision. Je vous rappelle que nous sommes à Kinshasa, dans l'espace Kitoko. Cadre moko ya bien, cadre moko idéal, espace Corneille. Car dans la commune ya Kasavubu, na coin ya Gambela, avenue Banali, c'est-à-dire direction ya Gambela, avenue Banali, ya espace Le Corneille. C'est-à-dire so kocha au PMI. Oza mposo lia biloko ya libanda, bamini ya libanda nde boliaka biloko ya libanda ya bio awa mpe toteka yango wana. Mpota shawarma bien ya viande ya poulet, toteka yango. Oza na mposa mpe omela sucré, mpo awa masanga totekaka alcool, totekaka kaka boisson sans alcool. Okokota, omeli sucré nango. Mais soki oza na mposa osala mpe mwa fête anniversaire, mwa petite réception o mwa réunion, soki oloue espace ta mosusu dans 2 heures ou dans 3 heures wana, soki okoti alcool non, mais yango moko espace masanga ekotaka te, parce que Corneille toyambaka mpena bacouche ya bato mwa ebele awa ya bien. Yango tolingaka te totekaka alcool, mais soki oloue yango mpona mwa réunion, mwa anniversaire, okoki okotya masanga. Merci na mama Nana mpona idée, merci na grand prêtre na ndenge bato assistantia, merci na Feza Mayani, merci na Mboi Chupiri, Mboi mokusi na biso, mokusi ya talo achange biso fata bi 2024 face ekoti. Merci na Sandra, merci na ya Fanfa, merci aussi na Oscar Bukasa. Alors Trésor, nazongeli yo, omoni image ene ya kulutu Zakari? Nalandi yango. Moi, j'aimerais vraiment tokota na bavie privée bato te, parce que nga na respectaka vie privée ya bato. Mais en quelque sorte, ça fait aussi mal, parce que avant yo to avant oleka awa, nasalaki analyse moko hier mpona makambo oyo. Vidéo ya mwana Vezacle, je pense que oza deuxième vidéo ya liboso bafilmaka ye, ya mibale soki baye kofilme ye mpona makambo. Il paraît vieux ezaka asalaka basortie médiatique moko basera francophonie, ndenge alobaka na nkombo ya Ferre, ndenge atraitaka Ferre ezoba na émission ya na biso sango oyo. Apparemment, on dirait vieux Ezaka na Ferre, on dirait que ezoleka bien te. Mais moi, Je n'ai jamais vu Ferre aleka na TV alobaka na pa massacre. Na namoni yango te depuis Ferre banda otake Ferre. Mais tout le monde kaka ba sortie médiatique ya Zacle contre Ferre. Tout le monde mpe image oyo ba filmer mwana ye, il paraît. Ndenge via lobi ke bato ba filmer mwana ezali bato ya Ferre. Il est allé aussi au-delà de faire encore Zoba. Mais quand vous avez vu cette vidéo, quelle est votre appréciation? Merci beaucoup, Mago. Et ça, c'est regrettable. Eza mawa makasi. Yango na ozonga kaka na début ya koyebi soki communauté congolaise eza bien te. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, il faut traiter dossier oyo. Nazoyebisa yo, il faut traiter dossier oyo. Ba antivaleur oyo faut baluka basilisa yango, mon cher. Eza moko ezo appartenir na éducation ya mboka na biso. Évidemment. Hein? Ba avenir futur oyo lobi biso faut tozela bango. Sort na bango eza wapi par rapport ya baagissement oyo? Oyebi, soki moto oyo olingaka azosala makambo oyo olingi Nga te. Oyebi ke epesaka kanda. Mais vieux Zakari faut subir babiloko oyo. Asibini. Vieux faut subir oyo azomona oyo. Ok, vieux Zakari Bababaso asubir babiloko oyo azomona. Mago, na oyebisa yo, tala réseaux sociaux, barumeur na baémission ba, pardon, baémission ezocircule. Oyebi ke tout le monde baokondane kaka Zakari. Mais na niveau ya Zakari, akozala na baniveau oyo aza nango te. Zakari aza na respect te. Pourquoi bakozala na respect envers ye? Vieux wana, ye moko moto aomibebisa. Vieux wana, ye moko moto aomitia na place na ye te, na qualité ya un parlementaire. Zakari ake na parlement, parlement ya mboka nini? Ya République démocratique du Congo, mboka ya bato ya mayele, mboka ya Lumumba, mboka ya Mobutu, mboka ya Kabila le père, mboka ya Tshisekedi Félix Tshilombo, mboka ya Jean Pierre Bemba. Na parlement ya mboka wana nde Zakari azalaki honorable. Mais tala baagissement. Zakari afinga Marie Paul, afinga Kofi Olomide, hein? Afinga Werrason, afinga JB Mpiana. Zakari ayebi te musique moto esala ye azala ndenge aza wana. Ye roi polémique. Hein? Moto aye na polémique. Polémique elingi olakisani? Est ce que asala polémique wana politique? Asala ngo na musique, c'est épauler la musique congolaise. Mais ya balola yango ta niveau eko, est ce que aépauler musique congolaise? Hein? Bien. Zakari aloni nini yango na kati ya communauté congolaise, na musique ya Congo? Le marquis epanzana mpo na nani? Mpo na nani? Mpo na Zakari. Hein? Mwami ozoloba. Oh, bonga mutu naloba yango, yo oyebi yango te. Osala semblant, osala semblant. Nga mpe na banki te. Ah. Bongo tout le monde nayebi yango ke ti le marquis epanzana, c'est Zakari Bababaso. Atiaki songisongi. Atiaki songisongi, hein? Zakari ye moko aleka alobaki non, ngam nasala Wenge. Nde yo oyebela Wenge. Wenge ebanda kan Zakari akosala Wenge? Asala Wera. Hein? Te, Zakari asala Wera te. Kasi oloba. Biloko vieux asala wana, eh, vieux faut ayeba yango ke ki journalisme batya yango na kati ya UNESCO te. UNESCO te, voilà. Mais musique ya mboka na Ekota nga na UNESCO. ekota na kati ya UNESCO. C'est que rôle na ye eza mpena na impact makasi te, mais musique eza na impact. Part. Est ce que Ferre moto atinda ye bato bafinga Zakari mpo na koyebi soki bagaulois baexistaka te, bawarrior mpe baexistaka te? Makambo ozoloba. Mpo nayebisi yo boye, omoni Gaulois aza warrior, omoni warrior aza Aza Gaulois. Gaulois. Yokanisi Ferre ti atondisa Stade de Martyr, eza kaka bagaulois? Okanisi Fally ti atondisa Stade de Martyr, ezali kaka bawarrior? Yo okenda na concert te, oki misi atuni: "Est ce que ça va?" Quatre personnes babi: "Ça va." Deux personnes baboyi oloba. Pour te dire ke baa banguna te, baa bato ya libanda te, bayaki mpo bamona échec na bino, mais bayebi te ke bacontribue na effectif ya plein. Effectif ya plein. Ozomona biloko oyo basali vieux oyo, vieux ye moko moto amilukeli makambo oyo. Est ce que Ferre Gola a moto ya mokie na kati ya mboka oyo mpo na ofinga ye idiot, mpo na ofinga ye zoba, atanga te? Papa, est ce que Ferre ka ifo atanga? Soki atanga te, aotangisa bana na ye. Mais ye abundaki nano mpo amoni ke baparent na ye bazali na possibilité te, moyen na atteindre bauniversité Eza te. te, voilà. Alors ngai fo nasala effort, nasuka awa, nabundana mpo lobi bana na ngai batanga, bana na ngai lobi batanga, batanga bango mpe bato ya mayele na mboka oyo. Hein, mon cher, pourquoi kofinga un responsable, un parent comme Ferre Gola? Yokanisi bato na ye baolinga batika yo ozala bongo? Vieux wana osala biloko eza baantivaleur makasi. Mais vous, je pense que c'est la deuxième émission, vous défendez trop Ferre Gola. Pourquoi vous vous défendez toujours la part? Nao défendre Ferre Gola, nazo défendre Fally Ipupa, nao défendre Héritier Watanabe. Soki olandi bapropos na nga, oremarke ke na tous les deux côtés. Na répété koyebi soki omoni moto olingaka. Soki osala makambo oyo olingaka te, epesi okanda. Attends, tokoma koma na suka émission. Vous croyez que ndenge bafilme mwana vieux Zacle bongo, epe mama nazobaki biso toza bagauloise. Il y a une maman qui dit na vidéo wana ke toza bagauloise, yebisa papa na atika ofinga. La manière dont elle a mwana mpe a répondre, ça se voit que apena quand même moto ezosala bien ke aza na maladie, problème moko, comment dirais-je, permettez-moi pour le terme, maladie moko mental bongo bongo, je sais pas, nga akutala bafi pouvoir tout te, mais oza sûr que ata papa akolinga mpena basale image na ye à travers mwana na ye? Mago, mpasi ya Congo na kokende ya courant ya Congo na bamama na biso bakóma baélectricien, bayaka mpenza changer phase. Ok, mpasi ya Congo na nzala ya Congo, bato nyonso bakóma bapoliticien. C'est pas possible. Ok, na image wana omoni teke ezalaka kaka tofinga Moïse Katumbi. Soki Moïse Katumbi azalaki étranger, mpo na nini bapesaki ye nationalité congolaise? Postule awa, c'est aza congolais. Abimi ne candidat malheureux, azwi te na élection, tobetele maboko, azelaka. Soki eza bato ya Moïse Katumbi, moto asali Zakari G wana. Donc mpo na ye ota bato Moïse Katumbi. Papa, nalobi bongo nani yango mpe ayebi so kaka ya bagaulois, mpo balobi kaka biso to bagaulois. Merci beaucoup. Ah, tosisi émission na bien, na bien, na bien. Tosisi émission, tosisi émission na bien, to na bien na vidéo ya vieux wana, vieux nanga alingaki mingi. Vieux nanga. Nalela vieux na fort. Balance image, balance image, omona eloko nasalela vieux na Angola. Zwaka image oyo, balance. Yango na bien. Eloko nini tokoretenir na vidéo ya vieux Zacle? Po abia tirer tika plainte, makambo ebele, to retenir nini? Sikoyo toretenir nini? Nga na oconseille vieux, vieux oke efunda te, bakokanga yo. Oyebi mpo na nini? Zela nano, yo moto oke efunda bato mpo bafingi yo, mpo bafilme mwana na yo, mais na suka nango ofingi. Vieux azongi na poto. Na suka nango vieux afingi lisusu, mais bayebise babi, mais soki mpe quelque part bato oyo basali boye, babenga yango mot français wana na bosana, retour à l'expéditeur. Yango vieux azwi te. Vieux afingi te, bayuma, bangoto, bamende, baso. Merci. Osalaka émission bien. Merci beaucoup. Osala émission lokola Bob Kokisa. Merci. Ye wana mundu na ngai te. Merci. Omoni, omoni nga. Frida Uzu, apesi yo mbote. Ferre asala na musique ya Congo, Ferre oyo, Ferre. Ah, merci Trésor de cette émission. Bato bakomona kaka place okei. Pesa bamoto de cette émission. Ok, merci beaucoup. Merci, napesi mbote na opportunité ndeko na nga apesi nga. Soki nalobi mabe, bolimbisa nga. Soki nalobi mpe bien, botyaka bacommentaire wana, nakopesa numéro na nga. Y a pas de souci. Mon numéro, c'est 085 31 57 116, 085 31 57 116. Facebook, Trésor Bolembo, numéro eza WhatsApp. Merci. Napesi major Teka bavitre, vieux na ngai ya patron, napesi ye mbote na Lwanda. Fo boka vieux wana, vieux tala mago oyo, major Teka bavitre, major Teka bavitre, Parle Tudilu le sénateur et vieux na nga bienvenu Bandengo, Francis Bondele, star qui perd gagne, gloire eyel na Lwanda wana. Nabosani bino te, Débora Kasongo, merci à toi, mama bonheur, et Christivi Kasongo. Nabosani bino te, Sedulu ye Nzambe ya art, Nzambe apambola bino, John Kandolo et masa na ngai Makumba, Makumba Landu, joyeux anniversaire à toi et merveille la famille Bolembo nyonso. Merci, je vous aime beaucoup. Merci beaucoup, Trésor. Allez, amis téléspectateurs, c'est la fin de cette émission. Là, il faut dire merci à la grande équipe technique Yadebanza, London Télévision, Merveille Denise, Bob Kokissa, Debouno Original. Merci à Brad qui est là. Merci à toi, Blessing. Merci à tout le monde oyo bazalaki présent ou présente awa. Topesi bino mbote. Na suki koloba boye, maître José Bolemba alobaka boye: quand on est beau, on est beau, mais quand on est jaloux, on le restera toute la vie jaloux. Tolali, tolamuki, Satan père à mensonge, père à division, mais yango moteya amour, ateya aimez-vous les uns les autres. Eh, c'est la Bible, c'est pour Nouveau Testament, Ancien Testament oyo nandimi te. Que Dieu nous bénisse. Bonne année 2024. Allez, au revoir. De Banza London TV avec Debrino original. Original.